Yoki elenge ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains. Osko 10h37 toza kaka na balabala tolali te kaka na balabala tala vipasi yango biso bato todindaki misa papa biso mbongo asala biso aventure yango toye awa toye koreklame mbongo na biso papa président ye momutu abengisa ye biso yango toyaki awa 10h37 tozela kaka today beli makasi beli C'est celui président Betty Atamo tour, ministre Betty Moatou, soit Betty Atou était à la table solo. Quelle honte, une humiliation extrêmement grave. L'UDPS au pouvoir. Je parle de l'UDPS au pouvoir. l'UDPS a le pouvoir à la présidence, l'UDPS a le pouvoir à la capitale. Infrastructure aussi, UDPS. Donc, à présidence, il y a UDPS. Tout le gouverneur Azali a UDPS. Tout le ministre tutelle, où il a chargé à comment dire ça, il UDPS. Toi, UDPS n'attaque. Zéro bimarqué. C'est quoi le problème? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? À quand la fin de cette mélodie? Donc, vélo, nous abonnons, na Kinshasa, les lots potambola bien, bando qui bat bazar l'avantage. Pour nous dire qu'on lit moi, combien avant, il y a une dose à la mou. Ils ont même pas reconnaissant. Ils disent qu'on n'est pas organisé. Mais comment on fait pour les allumer? Qualité, quantité, respecter mon identité. C'est moi qui anime la fête. Alors on m'a même pas invité. Pourquoi nier? Je me rappelle, je peux pas oublier. Bonsoir peuple congolais, nous sommes dans la commune de Ngalema, précisément des écuries, à l'entrée du président de la République démocratique du Congo. Alors toute cette famille, c'est toute une famille que vous voyez dehors. Ce sont des sinistrés de la pluie, des dégâts, voilà, des dégâts qui s'est passé, vous voyez, voilà. 5 ou 4 avril. Voilà. Et qui sont venus pleurer au devant du chef de l'État de suite des détournements du ministre qui devrait s'occuper de toutes ces familles et qui ne l'a pas réalisé. Alors ces familles se sont mobilisées pour venir pleurer devant le chef de l'État. Et nous sommes en cours de patienter la réponse de son Excellence, Monsieur le Président de la République. Nous vous dirons la suite de ce qui va se passer. Merci.
Franchement, toutes ces familles pleurent, en cri de détresse et ont besoin du soutien du chef de l'État en personne et n'ont pas besoin des intérims de gens pour pouvoir les aider. Voyez-vous, toutes ces familles dehors, rien à dire. Les mamans, les enfants, nos mémés, nos mamans, nos tantes, dormir ainsi dans de telles conditions qui ne sont pas acceptables. Simi tukatoboya kina tonga nango ministre ye nazo se dresser na ministre na ba parole na ye oyo atenaki tanga saki na biso réunion ministre to telemi na ye likolo ya gada ya clôture ya nini ya stade ya bandal asenaki ba mama baloba ba papa pe baloba bapesi ba question à répondre. Oh na retenaki na mutu na nga lokola mama oyo epusaki nga ngena kende kikole ministre alobi bino bozo boya ko kende kikole ba mususu boloba bapesa bino ba $1000 bokosala nango nini $1000 wana soki bapesi okosomba kaka congélateur osombi télévision mbongo esala nini esili mais sikoyo mokonzi ya mboka alingi bokende kikole mpona asalela bino pe durable tande na lobi boye ministre ase rappele alobaki eloko wana bi bozoluka likelele na esika nzoku bokende kikole na bongiseli bino kikole bien batoilette eza bien mai eza bien bamusi eza bien toyokani ntango toki maloba na ye sepesaki biso nde ntango mituko ye koya na pokwa tokiti kikole. Alors opese confiance. Topese confiance. Tokomi kinkole. Ntango tokomi kinkole kwevane bandaki mabe cordon ya bandal alobi bazokenda bamusi na bino bokomango bakombo tokoma bamusi na biso bakombo tokomi batie na mutuka kwayake na kikole tokolala na bamusi wana tokomi na kikole bamusi bapesa biso yango te na bana na ngai sisi tolala na mabele bamusi disparaître ezate botuni pete de la musi ya mutu akopesa biso azate tokomi na kikole vie tokomi komene na kikole malamu ata tomenaki na bandal parce que na bandal tobandaki komela mai ya bien tobandaki kolia bien bana so bandaki kozwa ata ba biscuit ngo bandaki kokosa biso me babandaki kopesa tokomi na kikole vie na biso ekomi pasi tozolala na se mai tozomela mai ya fourrage mai yango soki botiango na mulangi elali na ntango ekomi vert ngai oyo base retenir batele longyo bien dernière fois oyo ba ministre bayaka bakutaka ngai mama abandaki kobela ezalaka nga na bandaki kosanza mai ya vert ngai bafilma nga batala na banina bango bakomona nga nazolenga batuni cordon mama oyo abeli de gesko yebi ke mama azobela cordon bina yebi te oyeba te ndenge nini nazwa ata mbumakisi te. Nous devons faire très attention aux spéculations, aux clameurs publiques, aux rumeurs, aux jugements faciles du tribunal des réseaux sociaux. Vous dites que Jésus-Christ m'a crucifié à cause de ma clameur publique. Les gens ont préféré d'innocenter Barabbas, qui était un criminel, en lieu et place de Jésus-Christ qui n'a commis aucun péché. Les lots n'a crucifié Jean-Timine Bobila. Alors que l'histoire nous enseigne que Jean-Timine Bobila est le premier gouverneur depuis l'époque coloniale à avoir laissé les plus grandes empreintes du développement dans l'histoire de la ville-province de Kinshasa. Et en termes de routes, et en termes de bâtiments construits, et en termes de contrats de développement réalisés, et en termes des actions de développement au bénéfice des Kinois. Ceux qui vont calculer le nombre de kilométrages à Banzela, le seul qui a battu le plus grand record en termes de kilométrage de routes construites ici à Kinshasa, c'est Jean-Timine Bobila. Asali Banzela, Banzela Basekomaf, Banzela Kikwiti, Bobi, Banzela Elengesa, c'est une route transcommunale où desservir ma commune Ebele, Ndeko Jean-Timine Bobila, Asali Banzela Ebele. Mais Lélo, malheureusement, même Jean-Timine Bobila fait l'objet de beaucoup d'attaques, des insultes, des invectives
par détracteurs incompétents oyo bakoki kosalela bana Kisasa makambo ngobila salité. Moyebi ke lelo na mboka na biso depuis l'époque coloniale, la plupart des bâtiments autozana ngwa wana Kisasa na Congo, ce sont des bâtiments construits sur fond des étrangers. Moyebi ke palais du peuple na biso etongama na misolo ba étrangers. Musée national, les Coréens, le centre culturel qu'on vient de construire en face du palais du peuple, les Chinois, même l'immeuble de la RTNC, le français, Pont Luange, la Banque mondiale, Pont Maréchal, les Japonais. Les noms, il faut avoir la fierté, il y a le plus grand édifice Yambo Kanabiso sur fond propre, il y a ville, province de Kinshasa, il s'agit du marché central Yazando. C'est le plus grand marché de l'Afrique. Beaucoup de gens ne croyez pas que Ngobila aussi ça marché central à Zando. Beaucoup de gens l'ont combattu. Sa image, ternir l'image, diaboliser Ngobila auprès du président de la République. Investisseurs. On a amené certains Libanais, mais pour exploiter les marchés centrales à Zando pendant plus de 30 ans, avec les parts très minimes réservées au bénéfice de la ville-province de Kinshasa. Ngobila est venu aussi avec ses partenaires qui privilégient d'abord les développements au profit de la population quinoise. Bango Bayana ba partenaire il fallait exploiter le marché central Yazando pendant plus de 30 ans. Ngobila a ba partenaire au Bayepé na ba financement na bango pour exploiter les marchés centraux pendant près de 4 ans et demi. Et na 4 ans wana Boebi, société prestataire, il y a marché central Yazando, ezali la société Sogema, Banco Haché, ezali Sophie Bank. La banque, pendant le 4 ans et demi, aura à exploiter en termes de 60%. Il y a revenu, il y a marché central Yazando. Sogema, Azan à 20%, il y a mon hôtel de ville, Azan à 20%. Mais ce qui est beaucoup plus intéressant, après 4 ans et demi, hôtel de ville a récupéré le 60%. Il y a Sophie Bank, a commis à 80%, et quelques années plus tard, a récupéré juste le 20% à Sogema pour que, à Komana, 100% de gestion, il y a marché central, il y a Zando. Vous imaginez combien ça va aider les trésors publics provinciaux, surtout dans le projet de développement au bénéfice des Kivu. Contrôle avant de payer biso, bazonga na ba caméra na bango ba monanga, ba meminga na hôpital, nazolenga na sans amaya vert. Ata mutu moko tapesa ngambu makisi. Balobi na cordon atinda ngai na CNPP. Tangu batikali basani note na koka oke CNPP te po batu nyonso banda okota CNPP banda kokufa. Olandi papa babande ko bimate. Tangu basaleli ngake kende na CNPP na bino kende kuna te. Vous avez déjà informé que kuna bazokufa. Soki muninga koti kuna abimaka te. Bazomona soki muninga koti kuna abimaka te. Ngai na taya maladi ya makasi nazalaki na bano bazamikie. Bana bazolela na bimoyena kota kuna exacte basalelinga ordonnance et pas ba médecin babi comme ça lukambongo na yo moko osomba bakisi na somba bakisi 78 000 francs na benga bandeko eto nazalaki nango na sali vidéo batindelinga mbongo nde na sombi bakisi babadi ko traiter ngai kaka na hôpital wa me bakisi ya ngai moko désolation eleki makasi mukolo ministre aye pona ko libérer biso ngai nde nazali awa na bandi na nini na Lumumba Oyoki elenge ya Congo, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains.